Mais ce qui tue notre pays sur le plan de la gouvernance, c'est les cancers de la corruption et du pillage des deniers publics. Congolais nyonso bisika ozwami fungola misu po lelo oyo ennemi ya peuple batu balingaka komona progrès ya mboka te po na b'intérêt personnel na bango bakomi komonana na misu. Lelo oyo Augustin Matata Mponyo pe Martin Fayulu bakomi ba camarade alliés oyo basali front commun pona kobundisa pouvoir ya chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona ba raison oyo ezali kotenir debout au moment où chef de l'État azali kobunda pona kuzongisa machine ya Congo na barai ezala côté sécuritaire, social, tope ya justice pona kotanga kaka wana. Martin Fayulu pe Matata Mponyo balingi ko passer lokola ba donneur de leçons alors que Fayulu abosani ki lobby eleki a qualifié associé na ye lokola escroc monene ya l'État depuis histoire et banda. Mais ce qui tue notre pays sur le plan de la gouvernance, c'est les cancers de la corruption et du pillage des deniers publics. Ainsi, au nom du peuple, j'exige que toute la lumière soit faite sur toutes les affaires ténébreuses de corruption, notamment le projet Bukangalonzo, qui semble être la plus grande escroquerie d'État. Martin Fayulu, olobinini. Le projet Bukangalonzo, qui semble être la plus grande escroquerie d'État. Bandela. Le projet Bukangalonzo, qui semble être la plus grande escroquerie d'État. Ah oui, peuple congolais, Azali Zobati. Dossier à suivre.